Bon, maman Bingazo, maman Bio, na bi ya mtu na ngiza boy. Mibalo bo sala te bo santa ndeni. O mobali ndaza chef andakuti. Iyo olingi suko sala te ovandaka na ndaku mwasa sa elo nyonso. Mwasa longola ba respect pa na yo bo koma o discuter pamba pamba. Po sala ateti. Po mwasi ne mta sa elo nyonso te. Yo o Bible loba mobala luka na pasi mwasa bota na pasi zala isute na mutuno. Et puis moi si faut respecter yo. Moi sans on respecter soute pour linko salate. Bino mbabo salate ba benga bino bana ba gigolo. Telema kendo luka musala po mobali nde mutazala chef andako. Yo respect moi ça peut ça ko sous respecter comment trouver une son normal comment bon de la moi si madame somela ta débuta enekeniko. Pas jusque là que yo moko ko sombango. Boko vanda na moi si vers ezaka pembeni po yimuka zwa azo se pesa ngano vers wana pas même asenga excuse. Moi si faut respecter yo. Yo moi ça respecte côté comment mon normal. Pour linko sala te moi ça ça la ko nyonso. Ba benga bino bana ba gigolo mi bala ba gigolo nde to boya bo telema bo kendo lukaka yo. Po ba respect no na kata ndako ezonga. O esopa kote. Esopa ko papa telema kendo lukaka yo mona respect ezonge belé na kata foyer. Bisous. Bon, maman Bingazo, maman Bio, na bi ya mtu na ngiza boy. Mibalo bo sala te bo santa ndeni. O mobali ndaza chef andakuti. Iyo olingi suko sala te ovandaka na ndaku mwasa sa elo nyonso. Mwasa longola ba respect pa na yo bo koma o discuter pamba pamba. Po sala ateti. Po mwasi ne mta sa elo nyonso te. Yo o Bible loba mobala luka na pasi mwasa bota na pasi zala isute na mutuno. Et puis moi si faut respecter yo. Moi sans on respecter soute pour linko salate. Bino mbabo salate ba benga bino bana ba gigolo. Telema kendo luka musala po mobali nde mutazala chef andako. Yo respect moi ça peut ça ko sous respecter comment trouver une son normal comment bon de la moi si madame somela ta débuta enekeniko. Pas jusque là que yo moko ko sombango. Boko vanda na moi si vers ezaka pembeni po yimuka zwa azo se pesa ngano vers wana pas même asenga excuse. Moi si faut respecter yo. Yo moi ça respecte côté comment mon normal. Pour linko sala te moi ça ça la ko nyonso. Ba benga bino bana ba gigolo mi bala ba gigolo nde to boya bo telema bo kendo lukaka yo. Po ba respect no na kata ndako ezonga. O esopa kote. Esopa ko papa telema kendo lukaka yo mona respect ezonge belé na kata foyer. Bisous. Bon, maman Bingazo, maman Bio, na bi ya mtu na ngiza boy. Mibalo bo sala te bo santa ndeni. O mobali ndaza chef andakuti. Iyo olingi suko sala te ovandaka na ndaku mwasa sa elo nyonso. Mwasa longola ba respect pa na yo bo koma o discuter pamba pamba. Po sala ateti. Po mwasi ne mta sa elo nyonso te. Yo o Bible loba mobala luka na pasi mwasa bota na pasi zala isute na mutuno. Et puis moi si faut respecter yo. Moi sans on respecter soute pour linko salate. Bino mbabo salate ba benga bino bana ba gigolo. Telema kendo luka musala po mobali nde mutazala chef andako. Yo respect moi ça peut ça ko sous respecter comment trouver une son normal comment bon de la moi si madame somela ta débuta enekeniko. Pas jusque là que yo moko ko sombango. Boko vanda na moi si vers ezaka pembeni po yimuka zwa azo se pesa ngano vers wana pas même asenga excuse. Moi si faut respecter yo. Yo moi ça respecte côté comment mon normal. Pour linko sala te moi ça ça la ko nyonso. Ba benga bino bana ba gigolo mi bala ba gigolo nde to boya bo telema bo kendo lukaka yo. Po ba respect no na kata ndako ezonga. O esopa kote. Esopa ko papa telema kendo lukaka yo mona respect ezonge belé na kata foyer. Bisous. Bon, maman Bingazo, maman Bio, na bi ya mtu na ngiza boy. Mibalo bo sala te bo santa ndeni. O mobali ndaza chef andakuti. Iyo olingi suko sala te ovandaka na ndaku mwasa sa elo nyonso. Mwasa longola ba respect pa na yo bo koma o discuter pamba pamba. Po sala ateti. Po mwasi ne mta sa elo nyonso te. Yo o Bible loba mobala luka na pasi mwasa bota na pasi zala isute na mutuno. Et puis moi si faut respecter yo. Moi sans on respecter soute pour linko salate. Bino mbabo salate ba benga bino bana ba gigolo. Telema kendo luka musala po mobali nde mutazala chef andako. Yo respect moi ça peut ça ko sous respecter comment trouver une son normal comment bon de la moi si madame somela ta débuta enekeniko. Pas jusque là que yo moko ko sombango. Boko vanda na moi si vers ezaka pembeni po yimuka zwa azo se pesa ngano vers wana pas même asenga excuse. Moi si faut respecter yo. Yo moi ça respecte côté comment mon normal.
po linko sala te mwasa saela ko nyonso babenga bino bana ba gigolo mibala ba gigolo nde to boya bo telema bokendo lukaka yo po ba respect no na kati ndako ezonga o esopa kote esopa ko papa telema kendo lukaka yo mona respect ezonge belé na kati foyer bisou. Bon, maman Mbingazo, maman bio. Na bi ya mutu na ngeza boy. Mibalo bo sala te bo santa ndeni. O mobali ndaza chef andakuti. Yo olingi suko sala te ovandaka na ndako mwasa sa elo nyonso. Mwasa longola ba respect pa na yo bo comment discuter pamba pamba. Po sala te. Po mwasi ndem ta sa elo nyonso te. Yo o Bible loba mobala luka na pasi mwasa bota na pasi zala isute na mutu no. Et puis mwasi faut respecter yo. Moi, ça, je respecte aussi tes polines que salate. Bino mi babo salate, baby nga bino bana ba gigolo. Telema kendo ko luka musala po mo balinde mutazala chef andako. Yo respect, moi ça peut ça ko respecter comment trouver une son normal, comment bon de la moi c'est madame, so mina ta débuta enekeniko. Pas jusque là que yo mo koko sombango. Boko vanda na moi si verre ezaka pembeni po yimuka zwa. Azo se pesa nga no verre wana, pas même asenga esquisse. Moi si faut respecter yo. Yo moi ça respecte ko te comme mon normal. Po linko sala te moi ça saela ko nyonso. Babenga bino bana ba gigolo, mibala ba gigolo nde to boya, bo telema bokendo lukaka yo. Po ba respect no na kati ndako ezonga. O esopa kote. Esopa ko papa telema kendo lukaka yo mona respect ezonge belé na kati foyer. Bisou.